la chaîne qui vous édifie. Siko bazo zele sambi sa liboso na nzambe na mokili mobimba. Yo po mebenga ka nzambe yebete moto moko akokani na nzambe azali te pe kotika kozala te bobele ye moko Yesu Kristo. Toleki tokuti susu tale bena bato na tuni bongo angelo be moni ba oyo bato bandimaka molimo santo te nabi kondima molimo santo walobi ye bato mingi batunaka molimo santo eza nini nzoka nde na bomoi na mokristo esengeli kotika na molimo santo esika na bomoi na yo akamba yo me bato sikoyo rene esika kotika na molimo santo ya sala lolenge alingi bato balingi kosala na esika na nzambe to na esika na molimo santo boye kaka wana batuki na molimo santo yebete soko tukaka molimo santo pe okosangola bokonzi na nzambe te kaka wana bato ebele bamekomisa molimo santo abete ye molimo santo moto boye nzoka moto akoki kozala molimo santo te molimo santo na nzambe nzambe nde molimo santo kati na moto boye toleki kaka wana bato balobaka profesi oyo iti na makanisi na ye bato balobaka profesi na likambo ya moni bato balobaka profesi ou bien ayokaki ou bien moni ou bien na ndenge mosusu amoni yango na miso ya bomoto te na miso mpe na nzambe te me na miso mosusu amoni yango alobi profesi bango mpe bavandi libanda na lola ata bandeko mpe alobaka profesi okolo atie molimo ya profesi kati na bango esengeli kosala nini kosala keba po ete ntango ozoloba profesi tikela nzambe elekelo na yo nzambe ye moko akamba yo euta na makanisi na yo te na posa na yo te na komona na yo te na lolenge na bomoto na yo te kasi tikela ete nzambe ye moko aedifie engomba na kolo to bato na ye toleki mafandi libanda na lola to bato bayekolaka molimo santo na ndenge na bango bayekolaka yango oyo lobi boye soki moto alobi boye alobi boye alobi boye moto moko akoki limbola molimo santo te soki nzambe moko te atie epai na moto ete moto wana limbola ngo toleki tokuti susu tala be na bato na tuni bongo alobi bato bandimaka Yesu Kristo te misusu alobi Yesu Kristo Yesu aza prophète Yesu aza boye Yesu aza boye yebite soki ondimaka Yesu Kristo te okosangola mpe bokonzi na nzambe te ebele na bato bandimaka Yesu te balobi Yesu aza prophète balobi Yesu aza boye moto na masumu bapesi Yesu Kristo bakombo nyonso bakokopesa oyeba solo te eza na nzela moko te yo nanga tokoki koyinga nango na bokonzi na lola obele na nzela na Yesu Kristo soki ondimaka Yesu Kristo te yo okosangola bokonzi na nzambe te toleki tokuti susu telebe na bato na tuni bongo bakoyo anje alobi omoni bato oyo bato balinga repentance te balingama te esepelisi bango soki balobi mpo na repentance balingaka te mpe kaka wana bato bateyaka mpo na repentance te ebele na basali na nzambe bateyaka repentance te bateyaka kaka pambolama okopambolama okozala motu monene okokende poto okosala boye okozwa eloko songolo me po ete bateya bato repentance po ete bato balongwa na mabe basala boyengebeli na nzambe bango bateyaka wana te bango bateyaka kama te esepelisi bango bavandi mpe libanda na lola kozela ya bango esambiseli toleki tokuti susu tende beye na bato na tuni bongo baoyo ange alobi omoni baoyo na se na moi osala na bango nini bango bato bakabaka na bango me na lolenge esengeli te aza na eloko na ye moko alinga kaba abandi kotala kopona oyo na oyo nazwa wapi me oyo nalinga yango mpe mingi bon na okaba oyo me nalinga yango me mpenza te nzoka nde omoni nzambe neti mpenza neti te nzoka nde kokaba eloko oyo motema na yo esepeli omoni te nzambe ye nde mopesi na solo omoni nzambe opesi bana nzambe kokaba lokola oyo motema na yo elingi wana sikoyo omoni eloko no oyo yo olingi na motema mobimba ebe na bato na tuni bongo baoyo anje alobi omoni baoyo bato bandimaka lotomona basi te ebele na bato kino leo bandimaka lotomona basi te. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Voilà,
Aujourd'hui, nous sommes là avec vous. Précisément, dans le témoignage d'Amiso, tout ça, d'habitude, tout ça qui est dans la 4e partie. On est là avec vous, toujours le la 5e partie. Continuité, toujours un témoignage d'Amiso avec Maman Scola. Tout ça, on a un plateau, je n'ai jamais été seul au Boyebi. Toujours le la 5e partie. 4e partie, tout c'est limité qui là où Maman Scola en est pour sa biso. Dim, faut que je me pas dim panzambe. 1/10 et panzambe. Et que non, il fallait opérer ça. Nous avons payé $10. Il fallait opérer ça ceux qui paient. Nous avons payé $100. Il faut opérer ça $10. Il faut payer 16 500. Et qu'on qui $10. Donc nous avons compté wana. Pour compter wana, il faut foutre 1/5. Il y a un bon opérer qui peut coca 1/10 na yo pour nous avons compté. Ceux qui peuvent au l'équipe si nous avons payé $100. Au l'équipe so pesi $20 ou soit au pesi $100 wana nyoso tout wana uningisi kiti ya bokonzi ya nzambe nzamba sopeli o mapamboli place to suka kina Maman Scola to suka kisika wana to zali ko la continuité ya émission na biso ya témoignage na biso. Sans plus tarder, je dirais un grand merci à mon équipe technique derrière la caméra. Je vois Blaise Mavungu Yemta Simbi vraiment image na biso à l'élo et à la réalisation je vois Papa Charlie Image Pro. Donc il est vraiment avancé dans le montage. J'ai dit un grand merci à Papa Brice, garçon sympa. Napesi bambote napesi maman GH bambote sika zali napesi bato nyonso tout baninga ka chaîne na biso EHP Media napesi bino mbote bo continuer toujours ko s'abonner bo commenter bo liker bo sala ba partage ba suggestion na bino et ça la biso bien ba commentaire na bino ba question na bino bo tout na biso et ça la biso bien bo continuer toujours monto nyonso tout azali à abonner té profiter au s'abonner pour rater émission mon côté EHP Media par là. Je dirais à Montréal, à Fongolanga na yamba, Maman Scola invité na ngai ya lelo. Maman Scola na pesi mbote. Bonne santé. Vraiment maman tokoki ko sambela avant to banda émission na biso témoignage na biso comme on fait d'habitude. Oya koki pe abongi mo conseiller sur Christ ezakaka yo. Liboso ya mboneso to sengi bolimbisi to na bomoya na sumu na biso. Pe to na moko na makila na Yesu. Tango automatique na sen loboko na ozala nzambe komemonisa ebandeli kino suka isoto limu ayondo monana yondo rene mokonzi na kokamwa kololoba ko ete bato babika kute pai na yo toza na posa kobika bikamwa na yo toza nzambe mimonisa na moko kopesa solution ebandeli kino suka na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Ça s'appelle je te salue Maman Scola. Tosuka ki place bazo yisa biso dim kana nzela na ndenza anjande ko tambusa yo après dim ala ngisa ki oni ezana makambo ebele. OK boye na pesi bino nyonso pe mbote na kombo na Yesu Kristo balandi nyonso na pesi mbote pe cameraman bango nyonso na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Boye témoignage na biso tango nyonso nazoloba ndeko molingami yo landa biso miso nopesa biso matoi kobuta epai pesa kouta epai na nzambe boye na ntina témoignage okata ntina po ete ngai nazongela ntango nyonso po ete ngai nani po ete kola azongisa ngai na bomoi combien tolalaki na bango kuna na morgue oyo baleki ngai na kitoko baleki ngai na bozwi na mayele mpe na makambo nyonso na boyenge beno kolokuta kokaki ebongaki azwa bango azongisa bango atangisa bango libanda na lola mpe na kati na lola kozongisa bango kasi azwi eloko pamba lokola nge ezengi ata litomba na miso na bato boye nzambe wana tikete amona yo ayebi ntina yo landa na bokebi okoyoka kolo alingi nini mpo na yo na nga ete tobonga po ete tokɔta na bokonzi na lola boye tolekaki bato ya 10e bato apesaka 10e na nzambe te tolobi soki opesa 10e na nzambe te okofuta 10e pamba te fo futa 10e wana nyonso na 5e likolo sikoyo kanisa ba 10e nyonso yo lia epa na nzambe okofuta combien boye yo moto olia ba 10e na nzambe esengeli osala nini po ete soki olobi nyonso futa bala mosusu neti so olia okozia nango akofuta te okofuta combien ba 1/10 na ba 1/5 nyonso na ya mokie na minene boye okozwa elembo esika osambelaka luka elembo moko ya misolo
kende kopesa yebisa mosali na nzambe loba solo naza moyibi na banda koyiba yembe 10e na nzambe boye yango na ye na elembo oyo ete kolo ayokela ngai mawa alimbisanga naza moyibi azongisanga siko na bomoko elongo na ye boye na kobanda apambolanga ntango kopambolanga na kobanda kopesa 1/10 lolenge ezali nini esengeli boye mpo toleki topusani tokuti susu telebe na bato natuni bongo baoyo anje alobi omoni baoyo bato bamibengaka banzambe nabi kaka mpona komibenga nzambe alobi ye na se na moi bango bamibengaki banzambe sikoyo bazozela esambisa liboso na nzambe na mokili mobimba yo mpo mibengaka nzambe yebe ete moto moko akokani na nzambe azali te mpe akotika kozala te bobele ye moko yesu kristo toleki tokuti susu talebe na bato natuni bongo anje alobi moni baoyo bato bandimaka molimo santu te nabi kondima molimo santu alobi ye bato mingi batunaka molimo santu eza nini nzoka nde na bomoi na mokristo esengeli kotikela molimo santu esika na bomoi na yo akamba yo me bato sikoyo oke na esika ya kotikela molimo santu ye asala lolenge alingi bato balingi kosala na esika na nzambe to na esika na molimo santu boye kaka wana batuki na molimo santu yebe te soko tukaka molimo santu mpe okosangola bokonzi na nzambe te kaka wana bato ebele bamikomisa molimo santu abe te ye molimo santu moto boye nzoka moto akoki kozala molimo santu te molimo santu na nzambe nzambe nde molimo santu kati na moto boye toleki kaka wana bato balobaka profesi oyo iti na makanisi na ye bato balobaka profesi na likambo ya moni bato balobaka profesi ubien ayokaki ubien amoni ubien na ndenge mosusu amoni yango na miso ya bomoto te na miso mpe na nzambe te me na miso mosusu amoni yango alobi profesi bango mpe bavandi libanda na lola ata bandeko mpe alobaka profesi okolo atie molimo ya profesi kati na bango esengeli kosala nini kosala keba po ete ntango ozoloba profesi tikela nzambe elekelo na yo nzambe ye moko akamba yo euta na makanisi na yo te na posa na yo te na komona na yo te na lolenge na bomoto na yo te kasi tikela ete nzambe ye moko aedifie engomba na kolo to bato na ye toleki mafandi libanda na lola to bato bayekolaka molimo santu na ndenge na bango bayekolaka yango oyo lobi boye soki moto alobi boye alobi boye alobi boye moto moko akoki limbola molimo santu te soki nzambe moko te atie epai na moto ete moto wana limbola yango toleki tokuti susu talebe na bato natuni bongo alobi bato bandimaka yesu kristo te misusu alobi yesu kristo yesu aza prophète yesu aza boye yesu aza boye ye mpe te soki ondimaka yesu kristo te okosangola mpe bokonzi na nzambe te ebele na bato bandimaka yesu te balobi yesu aza prophète balobi yesu aza boye moto na masumu bapesi yesu kristo bakombo nyonso bakoki kopesa oyeba solo te eza na nzela moko te yo nanga tokoki koyinga nango na bokonzi na lola obele na nzela na yesu kristo soki ondimaka yesu kristo te yo okosangola bokonzi na nzambe te toleki tokuti susu telebe na bato natuni bongo baoyo ange alobi omoni bato oyo bato balingaka repentance te balingama te esepelisi bango soki balobi mpona repentance balingaka te mpe kaka wana bato bateyaka mpona repentance te ebele na basali na nzambe bateyaka repentance te bateyaka kaka pambolama okopambolama okozala motu monene okokende poto okosala boye okozwela okosongolo mais po ete bateya bato repentance po ete bato balongwa na mabe basala boyengebeli na nzambe bango bateyaka wana te bango bateyaka kama te esepelisi bango bafandi mpe libanda na lola kozela ya bango esambiseli toleki tokuti susu tende beye na bato natuni bongo baoyo ange alobi omoni baoyo na se na moi osala na bango nini bango bato bakabaka na bango me na lolenge esengeli te aza na eloko na ye moko alinga kaba abandi kotala kopona oyo na oyo nazwa wapi me oyo nalinga yango mpe mingi bon nakaba oyo me nalinga yango me mpenza te nzoka nde omoni nzambe neti mpenza neti te
nzoka nde kokanga eloko oyo motema na yo esepeli omoni te nzambe ye nde mopesi na solo omoni nzambe opesi bana nzambe kokaba lokola oyo motema na yo elingi wana sikoyo omoni eloko no oyo yo olingi na motema mobimba ebe na bato natuni bongo baoyo anje alobi omoni baoyo bato bandimaka lotomona basi te ebele na bato kino leo bandimaka lotomona basi te bavandi libanda na lola babi te mwasa kokoteya te mwasa kokoteya te mekuna libanda na lola tokutaki baoyo bandimaka lotomona basi te nsoka nde nzambe atie mwasi ezala mobali yebe te na nsoto ona nkembo mwasi aza te mobali aza te bilamba te mutakala te me na se na moi awa mwasi bato bandimaka lotomona basi te nde tokutaki libanda na lola nga na bi te mwasi akoki kozala ou bien évangéliste akosanga kopanza kasanga malamu babi te mwasi esengeli te akoteya ezalmama paster oui liboso na mibali liboso na basi liboso na bana mikolo bana mike basi mwasi akoteya mais kino lelo ebele na bato bandimaka lotomona basi te yeba te bato nyonso wana bandimaka lotomona basi te bakobanda libanda na lola kozela ya bango esambiseli tolekaki bango bato bandimaka lotomona basi te bavandi libanda na lola topusani tokuti susu tolebele na bato natuni bongo baoyo anje alobi omoni baoyo bato bapesaka bana bato kindoki moto aboti mwana ne malamu me moto azwi kindoki apesi moto apesi kindoki wana makambo nyonso mwana ana kosala nzambe akotuna yango epai na yo kino mokolo yo koloba te na boyi misala kindoki antuka nazwi décision ya kobwaka yango koboya oyebisi mpe tanake ngai nde moto nasalaki boye ozwi décision ya solo liboso na nzambe lobi napesa ye boye wana sikoyo olongo na problème soki mwana wana ye nde akozonga na ndenge na ye moko wana sikoyo akolekana esambiseli boye tolekaki me soki te yo kolekana esambiseli oyeba esengeli misusu mpe apesi ye kindoki te me azwi abakisi mwana bato abakisi ye kindoki kobakisa apesi ye te me abakisi ye abandi kotungisa ye kosenga mama ne kosenga ndeko ne kosenga boye kamoni sona bafandi mpe libanda na lola baozela ya bango jugement toleki tokuti talebe na bato natuni bongo bao bato basanganaka tata na mwana na ye mama na mwana na ye mwasi na mwasi mobali na mobali moto na nyama bato baviolaka bana bato bavandi mpe baozela bango esambiseli kaka wana okomona moto aza na mwasi na ye me asanganaka susu bie na mwana na ye ata kutu aza na mwasi te mwana na ye asangani na ye bakoleka na esambiseli soki si osala likambo boye obien mama obima na mwana na yo papa obima na mwana na yo ndeko na ndeko lesbienne pédérasisme oui yaya na leki bato bakomisaka aza mobali akomi mwasi aza mwasi akomi mobali nyonso wana bavandi bazozela bango esambiseli soki si osala likambo boye luka basali na nzambe esengeli koluka basali na nzambe koloba sembo koboya te esengeli oleka na délivrance tolekaki bato tokuti talebe na bato aloka matoi atoboli ubia na zolo atoboli na libumu na lolemo bavandi mpe baozela ya bango esambiseli toleki bato batiaka manzaka baplakage chaku wana atie manzaka wana bavandi mpe bazozela bango esambiseli bato balongolaka bapoile oyo oyo batia basurcil ya libela alongoli oyo nzambe asaye alongoli yango alobi te oyo te bavandi mpe bazozela esambiseli toleki tokuti susu tolebe na bato na tatouage atie tatouage nzoka tatouage nyonso moto atiaka na nzoto yebe te moto akoki kotia yango ayebi na ye te to asosoli te mai ntango otia wana ezalaka na demo moko na nsima na yango bavandi wana mpe bazozela bango esambiseli tolekaki bango topusani tokuti susu talebe na bato natuni bongo baoyo alobi omoni baoyo bango na se na moi mosala na bango nini
bango babondela na bon mpona basali na nzambe te babondelaka mpe mpona bakonzi ya mboka te babondelaka mpona makambo na bango moko mais po azwa nanu mikumba mpe bato mosusu amema estce omemaka mikumba ya baninga obondelaka mpona bato baza na hôpitau bao baza na mbeto hôpital na baprison na bajustice misusu na baprison kuna baza bainocent basali na bango eloko moko te mais bakangi bango misusu baza mpe na bahôpitau aza na maladi ya ndenge na ndenge estce obondelaka mpona bango baza na baproblème bondelaka mpe mpona bato mosusu bosanaka mpe nano makambo na yo ozwi makambo ya baninga mpe kobondela yango oyo bato bakipaka basi bakofele mibale te bana bitike te baofele te baveve te bato oyo bazangi balobeli baindigent bato bakipaka bango te bango nyonso na mpe bavandeli banda na lola bazozela bango mpe esambisele tolekaki tobandi nde kokende nde tobandi kokende wana tobandi kokende nde tomonaki porte moko efungwami tomonaki baange boye baange oyo bazalaki wana barrière ezalaki liboso na porte wana porte efungwami yango moko baange bazalaki wana mais baange wana nyonso bazalaki wana ata moko te atunaki biso likambo nde tokomi kaka na porte efungwami yango moko tobandi kokende tobandi kokende tomoni barrière boye na barrière ezalaki wana baange bazalaki barrière ezalaki ya kokanga boye baange bazalaki na barrière mbala moko balobi pesa laisser passer le basenga laisser passer boye siko ange azalaki liboso na ngai wana azwi lipapu na ye na liboko na ye atomboli mbala liboso atomboli ya mibale atomboli ya misato ya mine akitisi yango boye mbala moko baange bazalaki na barrière bazali bafungoli barrière lea tokoti ange azalaki nsima na nga alongwe na nsima na nga ake kota barrière wana ange moko azalaki kota barrière aye pe na nga na nsima ange azalaki liboso na nga alongwe liboso na nga akende na loboko mosusu ngai nakomi sikoyo liboso ngai moko mbala moko batuni nga mpe eloko te na bandi mbala moko kokende ngai moko ngai na ange azalaki nsima na nga tobandi kokende tomoni bar tomoni mesa wana ezalaki kaka na biteni mibale ezalaki na kiti te eloko te kaka mesa na babuku mibale oke boye natelemi na mesa kotelema natelemaki première livre wana efungwami pam etelemi mbala moko ange moko alongwe kuna liboso aye atali alobi useni scolastique andi présente mbala moko nalongwe na buku wana naki na deuxième livre naki na deuxième livre ange mpe aza te kaka ange atikala ekoto atikali mpe na buku wana buku yango moko baluki ange te motu te yango moko pampa efungwami ange mosusu alongwe kuna aye atali kaka boye abengi useni scolastique na ndi présente nde mbala moko natuni bongo première livre oyo babengi nkombo na nga eza buku ya nini mbala moko ange alobi omoni buku ya liboso babengi nkombo na yo eza livre de vie na bilivre de vie ndenge nini abi eza buku na bomoi mokolo oyo ondimaki yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na yo ondimaki yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na ozwi bateme okufi na yesu oseko na yesu nde nkombo esali nini ekomamaki na buku na bien ange alobi ye nde natuni bongo ya mibale alobi omoni buku ya mibale eza livre ya souvenir misala nyonso esaleli nzambe na se na moi ekomama na kati na buku oyo ezala butu ezala moi na heure na minute na seconde soki ya mabe soki mpe malamu nyonso ekomamaka na buku oyo na heure na minute na seconde lokola oya moto akopesa esika awa aza te kaka misala osaki na se na moi nde ekopesa esika soki ya mabe soki mpe ya malamu po ete moto akopesa esika awa aza te kaka misala osaki na se na moi mbala moko alobi omoni balance nga nalobi ye alobi omoni na livre ya souvenir misala nyonso esaleli nzambe na se na moi po ekomama na buku oyo yango ekomata likolo na balance oyo omoni yango ekopesa esika soki ya mabe soki mpe ya malamu po ete moto akopesa esika aza te kaka misala osaki na se na moi mbala moko nga mpe nake alakisinga balance nga mpe nake na balance neti yango nga na telemi
nazozela ange azwa livre ya souvenir wana aya komatela kona balance amati te ye wana je ne pe livre wana te ye wana ke na ye ndaka ke mbala moko balance baloki yango moko nzela mibale ebimi balance yango nzela mibale ebimi boye moko loboko na mwasi mosusu loboko mobali nzela nyonso mibale kitoko ndenge moko mbala moko nabandi kokende loboko na mwasi nabandi kokende pardon loboko mobali na loboko mobali nabandi kokende na loboko mobali nabandi koleka bandako na nzoto nazalaki nango na bandako wana nyonso ndenge moko nabandi kokende nabandi koleka bandako neti mokili mobimba bandako kaka na bandako nazokende kaka nzela banzela ekei boye na bandako minene ba 12 portes ba 24 fenêtres tobandi kokende kaka toke mosika mpenza mbala moko ange alobi pesa fungola tofungola ndako omoni ndako moko kuna ndako wana ezalaki mpe akokanga ange alobi pesa fungola tofungola ndako na bino nafungola te alobi oza nafungola te kasi okomi ya ndenge nini pesaka fungola bino nafungola te abi oza nafungola te kasi okomi ya ndenge nini pesaka fungola bino nafungola te mbala moko alobi neti okomi aseko oza nafungola babi naza nafungola te kasi natia ngolo alobi tia bwe natie bwe boko nawe tina bwe alobi tia bwe natie mpe bwe fungola ebimi te ndako esika ezalaki esaini efungwami yango moko nga na ange toke tokoti ndeko molingami motema na yo yebi te eza fungola monene kasi na motema na yo eloko nini evandi na kati oyo ekopekisaka efungola na yo sani efungola tokoti na ndako na libanda ndako na kati ya ndako na nzoto nazalaki nango ezongenga ndenge moko na bandimba moko tala ndako nakoti bakiti bacongélateur bachane biloko nyonso na kati ya ndako mbala moko ange alobi omoni oyo eza ndako na yo ndako oyo ezwi yango ndenge nini ntango ozalaki na se na moi ondimaki yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi ozwi bateme okufi na yesu mpo oseko na yesu lokola ondimaki yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi nde ozwi ndako okufi na yesu mpo oseko na yesu mbala moko kasi biloko nyonso oyo eza na ndako na yo ozwi yango ndenge nini ntango ozalaki na se na moi obanda kozwa biloko na moto alobi omoni biloko nyonso eza na kati ya ndako na yo ntango ozalaki na se na moi obanda kozwa biloko na moto ya kopesa epai na bato ntango obanda kopesa epai na bato obanda kopesa lokola opesa epai na moto te kasi obanda kopesa lokola opesa epai na nzambe seki obanda kopesa na motema malamu nde sombeli oyo biloko nyonso moi na ndako na yo awa po ete awa moyibi azalaka te po ete abebisa selele mpe azalaka te po ete abebisa mbala moko natala boye na bando sepela natala boye namoni tala barido yango neti barido mosusu te bafleur moko ezomata kokita omoni kaka le 30 juin ndenge bapetaka ndenge bafleur wana esalaka mbala moko bafleur ezomata kokita ngabi bongo barido alors même wana barido ntango oyozaki na se na moi obanda kozwa bilamba na yo obanda kokaba epai na bato ntango obanda kozwa bilamba na obanda kokaba epai na bato obanda kokaba lokolo okabe epai na moto te kasi obanda kokaba lokolo okabe epai na nzambe seki obanda kokaba na motema malamu nde esombeli barido nyonso na bipongo barido mosuku bafleur boye ezomata kokita boye alobi ozomona bafleur ezomata kokita po ete obanda kokaba lokolo okabe epai na moto te obanda kokaba epai na nzambe yango moni ezongenga bafleur ezomata kokita mbala moko na baluki na sima porte kuna moto akotindo te misala sikoyo esalaki na se na moya ebandi kotambusa yo na baluki na sima porte nakotika mwa sani moko mesa moko na basani mibale napusani boye natala kaka boye ezobimisa milinga natala boye makayabu na mbinzo oyo toliaka na fufuko to napusani supu pour la deuxième fois natala susu boye makayabu na mbinzo namonika tala bakusu ezobaluka mais milinga ezobima bakusu ezobaluka bakusu elongwe mbinjo ko bakusu makayabu na mbinzo wana ko bakusu siko mbala moko na baloki nalobi ange pesanga kombo alobi ezotuna kombo awa kombo zoluka kombo ekotaka te kombo wana kombo ekotaka te kombo ezalaka na se na moyo ngabi pesanga kombo alobi kombo ekotaka te
pesa ngata poubelle abi kombo na poubelle zoluka awe kotaka te po ete atali tono moko ya bosoto kotaka te moi kombo zoluka na poubelle zalawa ezate kombo na poubelle zaka na sena mo nabi pesa kombo ko ata poubelle abi kombo zoluka na poubelle awe ezalaka te kombo na poubelle kotaka te po ete atali tono moko bosoto kotaka te moi kombo na poubelle zoluka ezalawa ezate kombo na poubelle zaka na sena mo bala moko topusani nakoki koloba mpasi wana moke ya kombo na poubelle o toninga motuna te kombo na poubelle ndeko molinga moto oloba nini kombo na poubelle balobeki kuna eza nini kuna lisumu ekotaka te koyambola mpe ezalaka te kuna koyambola eza kaka wana se na moyo ntango yo nanga toza na bomoyo nde ntango ya koyambola kotika na se na moya me kuna moyo oyambola lisusu eza te ekomi trop tard topusani mbala moko ange alobi nga na tuni kasi ere nini alamba ye mpe maka ya bango epoli boye alobi etuni malamu atie boye kaka atie boye mbala moko batalisi nga na se na moyo kaka nde atie boye namoni ntango wana kola azwi nga nanu te nakufi nanu te boye mokolo moko nalambaka makaya na mbinzo nalambi mpe na kabole esili nazwi natikaki ndaka makaya moke na nzungu na mbinzo boye nakaboli biloko nyonso moto akoki kolia na ye banda ntongo ye moko ndenge alingi boye nabongani nabandi kobongana mpo nakende mosala na se nalambi esili kamarade nanga moko aza mpe na bomoyo Georgette aza envi aye kotalanga nazwi mpe makabu na mbinzo etikalaki na nzungu wana na baloli nyonso na sani nazwi mpe fufu na servir nga mpe nabinaki ebongana nasilisi ye mpe aye kokutanga tosololi na esili ale nalimi nake kotika ye nga mpe nazongi ngai nasimi nzela nake mosala boyelaka nakendaki mosala nakomi mpe na mosala nasali ti pokwa nakomi ozonga naye na ndako boye naokaki nzala nebisileki nanga nayoki nzala pesanga taka mwa biloko moke nalia mpo nayoki nzala abi yo moto olambaki yo mpe moto okabolaki oza biloko yango opesaki nga naliaki deja ndambo mpe etikali boye nayoki nzala nalia sikoyo nabi te pesanga taka mwa moke mpo nayoki nzala abi te nga namona ye biloko nokuna na nzungu te makabu na mbinzo namona ye na nzungu yo moto okabola otikaki makabu na mbinzo nabi te biloko eza kuna te abi nga nde moto natikalaki wana nango zenaki na zwi lawa ake mpe ake kozwa aye na nzungu asimbi ngai nafungoli kaka couvercle biloko eza te supu kaka bamba ye alobi abangi alobi me makabu na mbinzo ezalaki yango moto omonaki bona nango alia yango abangi abi te makabu na mbinzo ezalaki awa na nzungu nga moto nasoki yango napesaki Georgette soki nayebaka nalinga nalongola ta moke na nga na bomba sikoyo nazwi nyonso nasali napesi Georgette likambo koyeba vraimen nde nalinga nalongola taka mwa moke na nga na bomba naye mpe Georgette sikoyo biloko nyonso naposo napesi nga mona yoki nzala bamo ange alobi omoni lisumu na koyimayima moyo osangola nango bokonzi na nzambe eza te ntango ezalaki na se na moyo olobaki obanda koloba lifelo ezalaka te bato mingi mpe kino lelo balobaka lifelo eza te sikoyo moni lifelo toke sikoyo na lifelo nakende kotalisa o lifelo tobimi na ange ndako mpe yango moko ekangami tobandi kokende lelo tobandi kokende mbala moko tokiti kuna na se mbala moko ange alobi omoni omoi libulu wana kuna wana lifelo namonaki libulu moko kuna me lifelo alobaki na ndaumate alobi omoi libulu wana kuna wana lifelo tobandi kaka kokende ange abiso omoni libulu wana kuna wana lifelo mbala moko atuni ange lifelo ezaka moto alobi lifelo ezaka nga namoni nanga lifelo te namoni ka libulu moko monene kuna me lifelo lobi namoni te alobi ti sikoyo ndimi te ke wana lifelo nga labi yo lobi lifelo ezaka moto namoni nanga lifelo te namoni ka libulu moko monene wana lifelo libulu moko monene kuna mbala moko akati ete na nzete azwi ete na nzete wana tobandi okende alobi tala azwi ete na nzete wana abwaki kaka lere avise ete na nzete wana esika ekendeki kuna na libulu wana ekoti kaka tyo mbala moko moto ebimi wu première couche ata mapata eza pembeni deuxième couche troisième couche moto wana ebandi kokita ngai sika nazalaki na ange kaka boye
moto comité na bandi kozika ange longolanga na zozika moto epelanga te na nzoto mais na zozika dans la ville ange longolanga na zozika ange longolanga na zozika ange na zozika longolanga ange longolanga ora longolanga mbala moka bandi kotonanga tango zaki na scène moyo bandi ko bali feloza la kate bato mingi pe kino le bali bakali feloza te siko moni felo na bina moni ange longolanga na zozika longolanga albikino le bato mingi pe bandi makate feloza le o moni felo na bina moni na moni longolanga na zozika nde asimbi ngabo n'a fini boy ne qui sont voilà maman Scola si ça dépendait que de moi mais de continuer vu que Ngonga il faut te chiter mais avant de chiter j'ai une question à vous poser maman tout le monde qui bat pour ça la belle mission bat koloba balobi ke nini moi si jamais à koki côté les mains devant mi badi. Voilà maman Scola si ça dépendait que de moi émission tombait de continuer mais vu que toujours courir vers le temps et la télévision il faut to kataka mais avant de chuter l'émission j'ai une question à vous poser là où tu as dit que tomo ya moi si tomo moi si à koki côté ya liboso mibali oui mais toujours mona ba pasteur rebellé ba rebellé ba télé makapona koloba ke nini na média pe baloba ke moi si jamais koki côté les maliboso mibali kozwa maloba côté ya donc moi si faut vendre mobali ndaté ya ye par là soit totali na Galates verset 3 chapitre 3 verset 8. La Bible nous dit, on peut lire, la Bible nous dit, oui, ici, il n'y a plus ni juif, ni grec. Oui. Il n'y a plus ni esclave, ni libre. Il n'y a plus ni homme, ni femme. Car tous, vous êtes un en Jésus-Christ. Là, c'est la Bible qui nous dit. C'est toujours 1 Timothée au apôtre Paul, 1 Timothée chapitre 2, verset 12, au apôtre Paul a le biquet. Moi si jamais à côté côté les ma devant mi bali pour atéa par là éclaircir bisona balandi na biso EHP Média Bible ngoza ba contradiction ya ngomoko ou soit bateau ba telemi o nzamba pesi bango monopole ya côté ya biso samona ye nde bazo kosa biso. Merci mingi maman Aleste na lina loba boy pona Bible ka bato bazomona ezali maloba ya bato ezali maloba ya prophète ezali maloba ya Satan pe ezali maloba ya yemoko nzambe sa nini ezali awa na Bible moni siko esengi to kulanda maloba ya nani na lutuni polo awa lingolo bananga pote soko tokei kuna ko ebele bato balobaka pasteur ebele babaka mwasa ko kote ya te nde balobi polo nde alobi mwasa ko kiko kote ya te polo aza mutu lokola yo nanga azana mai na makila moni polo pesa na mokeli oya kela ezana ni nzambe polo ndia lobi bato nde bazali koloba yo siko kolanda nani na polo na ye moko nzambe kolanda nani na tuni pe question pa ina no landa nzambe kolanda nzambe kolanda ke kotalise te bato bazali komekosa bato esengeli bayeba po etembele ata bate ya kasango malamu bazoyeba te ke na Bible awa ezana maloba ya bato ezali ezana maloba ya ba prophète ezana maloba oyo nzambe alobi à travers moto ezana maloba oyo ye moko nzambe maloba ya satana ezali c'est que to landa pe maloba ya satana mais maman Scola ka Bible yango mondo yebisa biso ke nini mwasa kote ya te mais Bible ka Bible ka yango moko siko amen kasi yango nazoloba malamu Bible esengeli kokabola maloba bato bazotanga ka Bible tika basa nini batanga mais Bible esengeli kotanga koyeba oyo nzambe nde maloba oyo nani alobi ezali moto nde alobaki Toma Polo nde alobi Polo alobaki mwasa kote ya te mwasi avanda kaka kinya kozela mibale nde bakota nini batele makanga ka monoko alobelo kote moni mekolo Yesu Kristo na Nazareth nzambe na bomoyo mokeli na lola pe na mokeli na bato nyonso alobi mwasi moumbu azalite pe atie molimo na ye na kenano atie molimo na ye kati na mwasi kati na mobali atie molimo na ye te kati na kaka na mobali yalo bikebo me molimo na nzambe molimo na oyo evandi kati na moto eza na mwasi te eza na mobali te
molimo wana eza pe ya moumbo te oyo te neti aza esclave asalaka mpa na nga aza molimo santo ekoki kovanda kati na ye te molimo na nzambe ekoki kovanda kati na ye te molimo wana ekipaka mwasi te mobali te kaka baoyo bamibulisi epai na yesu kristo bayambi ye lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na bango molimo santo nzambe asani azwi esika kati na bomoi na bango boye mwasi aza na droit ya koteya po ete molimo na nzambe evandi kati na ye mpe yesu kristo ye moko alobi te moumbo azali te mwasi te mobali te boye te akaboli te nde yesu kristo lokola eza maloba na yesu kristo yango tozomettre en pratique po ete kolo nde alobi seke bato batemelaka basi bozala juge bakoleka libanda na lola po ete nalobi solo baoyo nyonso batelemelaka lotomo na basi nazoloba bango liboso na nzambe ya lola bakozala libanda na lola po ete mwasi voilà atie lotomo kati na ye. Voilà, chers téléspectateurs, vous étiez nombreux de nous suivre. Par là, tu as tellement confus, tu as évité c'est quoi la vérité. Oh, yo po ebi ko Bible makasi commenter les biso. Si quelqu'un sur un verset biblique, botika to tanga par là to zonga ensuite tota fin conclusion to zolon vraiment suite à malamu na makambo ezolekela suite à malamu ezali loba na Yesu. Yani loba na Yesu. Donc moi si faut ateya. Voilà maman to komi na suka émission na biso dernièrement na yuza vraiment ngai loba na ngai suka kana lobi moto na moto ayeba te na Bible maloba na bato ezali maloba ya Satan ezali maloba ezali pe maloba na Nzambe sa nini ezali bazwa pratique na maloba na nani na Nzambe po te kula lobi singeli moto atambola lolenge loba na Nzambe sa nini elobi lolenge ye moko Nzambe azali koloba biso tozosala selon Nzambe oyo alobi yango wana po kola tali singai libanda na lola batu oyo batelemelaka lotomo na basi bavandi libanda na lola kozela ya bango esambisele ngana zoloba oyo makambo na moni oyo kolo atali singai libanda lola pe na kati na lola. Voilà, tous les commentaires na bino maman to comme na suka émission to ko clôturer dans le sambo. Amen. Oya koki pe abongi mopeto la Nzambe na lola ezali yo mokonzi na kokamwa kolo na bato na yeza bobele yo Nzambe lilobeza liloba na yo kolo yo ndo pe ozongisinga na bomo mokonzi na kokamwa sasa epi moko na moko sosola po ete tango tokomeza tango mabe Yesu Kristo yo tie molimo na yo kati na bilenge basi yo lobaki kuto na kosopa mikolo ekoya na kosopa molimo na nga ekona bilenge basi mibali pe bakolo bakomona bimone Nzambe na bomo tata simba moko na moko molimo santo na yo ekotela taba ba yebi yo te ba yeba pe basosola bakata tina po ete kozonga no epelemi tolobi merci tata pambola chaîne pambola moko na moko alandi Nzambe na bomo molimo santo solola na moko na kombo na Yesu Kristo olobi nyosa ko luka yo pe ko memonisa oyo bato na tembe baluka yo pe batuna yo Nzambe na bomo yo lobaka pambola chaîne pambola basen na yo pambola journaliste pe ba cameraman bango nyoso ba pambola makote pa na yo kembo na yo monisa na kombo na Yesu Kristo moko spo bix na biso amen amen ce qui nous a besoin de demander à la prochaine épisode bye. Aïe. HP Media, la chaîne qui vous édifie.